betela Yesu wana maboko, betela Yesu bilolo. Betela Tofandi tozotanga liloba na Nzambe na sepeli totanga les trois textes principaux auto exploiter mbala moko tozana Job chapitre 33 verset 14 à 18. Deuxième texte n'a la Joël 2 verset 28 et enfin dernier texte n'a la Ecclésiaste 5, verset 2. Job chapitre 33, verset 14 à 18. Job chapitre 33, le verset 14 à 18. Nous lisons la parole de Dieu. Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Nzambe alobaka tango mususu na lolenge moko, tango mususu na lolenge mususu. Et l'on n'y prend point garde. Il parle par des songes, par des visions, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil. Quand ils sont endormis sur les couches, alors il leur donne des avertissements et met les sceaux à ses instructions afin de détourner l'homme du mal et afin de garantir son âme de la fosse et sa vie de coups de glaive. Joël chapitre Joël chapitre 2 verset 28. Joël chapitre 2 le verset 28. Après cela, je répandrai mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront. Vos veillards auront des songes. Et vos jeunes gens de vision. Ecclésiaste, dernier verset. Ecclésiaste chapitre 5 verset 2. Ecclésiaste chapitre 5 verset 2. Dernier passage. Car si les songes naissent de la multitude des occupations, la voix de l'insensé se fait attendre de la multitude des paroles. Merci. Amen. Amen. Tofandi, tobeteli liloba na Nzambe maboko makasi. Betela liloba na Nzambe oyo eza ye moko Yesu maboko makasi. Alléluia. Nzambe aza lokumu bien-aimé. Oyo asali biso ngolu mpoko lelo tozala lisusu awa na compte toujours ya programme na biso ya 19 jours oyo ezokoba nzela nango pe ezokende na kosuka lelo toza 15e jour na bandi totikali na 4 jours sima mokolo lelo et to clôturer programme na biso il y a 19 jours. Merci na ba oyo ba kotaki na vision
oyo père ayaki na ngona nzela programme oyo en conséquence chaque jour tozomona bango awa mbula menacé te bazozala présent moye ngala te bazali boso na nzambe ne fiske pona présence na yo wana oyo ozo demeurer te ozo tenir ferme chaque jour ya bango bakolota bandoto et ba jeunes gens bango bakozala na ba vision nyonso wana sous contrôle ya nzambe à travers le Saint-Esprit oyo Jésus oyo nzambe a répanda na mokili oyo. Donc Satan nulle part nzambe a préparé tout a prévoyant que akoki ko contrôler ba noto na yo akoki ko pesa ba noto non nzamba bongisa ngote. Amen. Amen. Zongisa ba même malamu. Amen. Bandoto na yo mutu akoki ko contrôler ngo mutu akoki pasa pela makoki ko pesa ngo ezaka ye moko nzambe à travers le Saint-Esprit. Eza hors de question Satan apesaka yo bandoto nzoka nde lelo Satan akoma kopesa batu ba eza landa sikoyo. Comment l'enfant de Dieu recevra-t-il de grandes révélations si avant de se coucher il regarde des films malsains ou lit des romans de tout genre au lieu de lire la Bible? Si on a l'accès yo, place ni Satan a comment kopesa la biso ba ndoto. Nzoka ne Satan a kopesa ndoto te. Pour yoza mwana nzambe. Akoko no pesa tam su ndoto ne pa mupagano wana te. Tu wana kipe biso te mais yo mwana nzambe Satan kopesa ndoto te. Avant mwana na nzamba lala. Makamuni na sala. A continuer na Facebook. A continuer na internet. Azotala ba image ba film moko weza malsain donc la kisi ya mabe akokwenda ba film bato baza mitakala bazosala makamasoni akokwenda ba film moko singa ndenge nini donc wana kala mingi te azokende kokota na chambre po alala ngoka mususu azotala ta mususu roman na ye moko photo roman ya tout ça au lieu ezala azala kotanga liloba na nzambe na ngonga wana o elingiaki ne kolala sikoyo comment voulez-vous mutu ndenge wana alali pongi na butu ale nzambe aya kopesa ye
ba grande révélation makambo moko ezo concerner libota na ye, makambo moko ezo concerner vie na ye, makambo moko oyo Satan azo planifier pour être abebisa fin de l'année na ye. Comment Nzambe o aza saint o acceptaka suivre te na lobi kutu péché te oyo acceptaka suivre te ata lokola la mer to océan nana koma na océan te me oyebiki na océan soki kaka eloko moko asalite koti asalaka nini arefulaka yango na bavague acceptaka salite te. Or Nzambe aza plus que ça. Lokolo lali bongo otalaki ba film ezanga tina na télévision na soki na portable na yo lokolo talaki biloko moko oyo eza nango ezikoki na ko édifier te nini esalemi moyen Satan ya ko révéler yo makambo moko esengeli oyeba eza te. C'est à ce moment que Satan akosala nini lokolo fungoli les portes à travers oyo talaki à travers oyo monaki apesi yo bandoto e bandoto Satan kopesa yo ya mabe. Est-ce que ozolanda? Bandoto Satan kopesa yo à partir ya biloko oyo tangaki, à partir ya biloko oyo talaki ye moko Satan aluki porte talabi bon ça va na kopesa ndoto moko ya liwa na kopesa ndoto moko soki ya nini na kopesa ndoto moko soki ya nini apesi yo bandoto wana. Mais na mukuse oko remarquer à la différence de ndoto Nzambe et kozala bandoto moko ya mabe. Pour Bible lobina Ecclésiaste c'est de la multitude des occupations que naissent les songes. Lokolo talaki makambo o talaki lokolo kanisaki makambo o kanisaki o esuyaki yo lokola otangaki o otangaki ezalaki nango ko édifier yo te. Multitude makambo ni ususa nini e boti bandoto wana e utie pa na Nzambe te me utie pa ya Satan. Donc il y a trois sources ya songe. Mais en fait les en a deux. Songe utie pa na Nzambe ou est la révélation na songe ou utie pa le diable. Ou tam sous na nzela ngwa linga boa que le mauvais sort, toi linga envoûté yo. Tout pas linga salo ka mabe. Mais Satan pour ça lango mutape saka passage eza ye moko mwana na Nzambe à partir la biloko watali à partir la biloko wayoki à partir la biloko oyo amoni yango ntake mwana na Nzambe avant là les a conseillés tangaka Bible. Il est écrit médite la parole de Dieu jour et nuit. Bah comment on peut mbater? Peut-être on médite la parole de Dieu na tongo, mais na butungo on médite la parole te. Or ceux qui avant on lala, juste avant lui qu'on pendant qu'on se coucher, au tangi parole, tiango na mutuna yo. À partir de maloba oyo tangi, Nzambe sikwa ko révéler yo ba grand secret o etali yo o ezo concerné yo parce que au tanga ki maloba na Nzambe. Soko lingi pour les autres to benga na ba songe maléfique. Mais ça ne vaut pas la peine to benga na ba songe maléfique et que tu pas disposition pour ba songe les onga les sociétés. To za moto benga na ba songe maléfique le loko lo tala na ba film wana. Yo tala ba sketch na yo wana. Ou ko défier na ngo yote. Ba songe maléfique ko sa nini malgré benga na ngo lelo. E ko zonga kana ngo. Malamo benga na ngo e ke libela pe ozi ba disposition e zonga les sociétés. Amen. Un enfant de Dieu est appelé à lire la Bible avant de s'endormir, de préférence au dernier moment avant d'atteindre la lumière. Donc avant, au moment mouinda ya ndako potonito lala. Dernière activité na yo ezanini outotanga Bible. Ezana batusu bazana na bakiti matina na ndako. Basambeli na bana mimi bacha ngo avant. Allez, on remarque si makako samba la Bible akefungola sur télévision. Suma kamino otala na télévision.
Vous voyez, prière ou tout ça là, ou c'est là que esprit na yo est là. Donc esprit na yo baga que dernière image esprit na yo zanini. Tout tu prier. Si ma ko prier, to ke là. Mais si ko esprit nous omona nini, tout tu prier. Après prière, mis sur les yeux sur la télévision. Allez Satan malamu profiter. A otala prière, nzama otala tikeno o prière qui Satan malamu ko soit oyeye après prière. Allez, à côté makambo na ye. Lokola bo prier. Bon, le peut-être bon au solo là, mais on va faire la sur télévision botala. Bon botala sur nini. À moins que vous appelez strict que bon botala gaga ba chaîne chrétienne. Peut-être que ba chaîne ba zotia ba clip ya ba chanteur pour édifier bino banze mona, on a peut-être d'accord. Mais si vous avez besoin de nous, to botala o le loza 18e épisode ya novelas. Bo BBC. Okolota peut-être bandota novelas. Et bandoto na nzambe te muta kopesa ngo Satan muta kopesa ngo. Nzoka nzamba lobi. Tango ozolala okobange loko moko te. Okolala pongi moko kimia wana za Proverbe chapitre 3 verset 24. Oba flèche moko zoya na butuna nini yoko yoka ngote. Lokolo sali de l'Éternel te délice, à repeso pongi wana fête de l'Éternel te délice et il te donnera ce que ton cœur désire. Proverbe 37 verset 4. Les songes maléfiques sont des signes annonciateurs d'un combat spirituel. Ceux qui ont lotaka bandota mabe mikolo na to na bomo na yo yebake bandota na mabe ozolota eza elemo ou ezotalisete combat moko spirituel eza engagé na vie na yo. Amen. Na combat spirituel père ayebisa biso eloko moko onga na kanga. Parce que combat spirituel bana bandi batebele bakasaka e nonga penzo le bana na jardin d'Eden. Nzamba yebisa na nyoka mwasi akosala nini? Mwasi akosala nini merveille? Hein? Mwasi akosala nini n'est pas nyoka? Merveille. Mwasi akoniata mutuna yo. Yango ba yebisa nyoka na jardin d'Eden. Sikoyo nyoka yako sala nini pas mwasi ma Barclays. Akosoye na talon, c'est ça le combat spirituel. Oni atamutuna ye, oni atangote, nyoka ye a respectaka oba yebisa ye pa nzambe. Akoswa talon na yo, akotouche yo, akosalo mabe. C'est ça le combat spirituel. Alors tant on a vu na yo zolote bandota mabe, bandota bezo se succéder. Atata mususu wo bana ko méditer Bible na yo avant lala. Atata mususu avant lala o sami na yo autant sur la télévision te. Tant ozo mula kaka persistance na ngwe kisi combat spirituel moko eza contre vie na yo. Alors la kisi nini banda ko zo ba disposition pour to combattre. Zo bibundele ya nzambe à travers la prière combattre. Yango to ko sala lelo. Okotika ngo bongo te. Lelo loti ndoto mabe yo bimalo ko mo bebe abo eza ngo ndoto. Loko za ndoto boza ndoto suki na nga wana lobi susu ndoto mabe aeza na nga ndoto prekutu na ndoto na lota ina kufi mengayo na zotamla na nga na za bonne santé kolobate na zotamla na za bonne santé te joie bibuni la molimo à travers la prière banda ko combattre pour te ba ndoto wana sala nini etika yo ekende soki otiki yango ti Satan a ko réaliser ba dessin na mabe na vie na yo. Amen. Gardez Marc 9 verset 29 tangango rapidement. Même Jésus le belango. Marc chapitre 2 9 verset 29. Marc 9 le verset 29. Il leur dit, cette espèce-là ne peut sortir que par la prière. Amen. Amen.
Donc bandoto mabe wana poetika yo poekende esengelo sala nini o recourir na prière. Soki ozotala ngo na misu ozo réagir te ekokendaka te elokolo ezokende te ti ekosala makambo nango na vie na yo. Yango lelo toko prier contre l'esprit wana. Toko prier contre bandoto na toko benga nango. Ko benga no tozo benga na bango ezati ke basonga bakende libela bandoto na be wana. Amen. Na komi susu boye awa. Gardez à l'esprit que Satan et sa bande sont tous derrière les songes mauvaises. Tiango na mutuna yo ke mbala nyonso lotaka banoto oyo o réaliser pe o comprendre ke noto oyo euti pa na nzambe te. Tiango mbala moko na libela interiorizango ke banoto derrière banoto wana Satan batu na ye bazalaka wana. Amen. Amen. Ndoto nyonso ya mabe oyo ko lota tiango na mutuna yo ata omona ki Satan te na ndoto wana. Mais yo tiango na mutuna yo ke derrière ndoto wana Satan banoki batamitema mabe batamitema likunya o balingaka yo te baza sima ya ndoto wana. Na banzi ndingo za onozubi mona deja ndoto dina mabe oyo lota. Yebake ndoto mabe wana oyo lota kumengeza ndoto mabe sima ndoto wana bandoki baza. Ya libota no baza, ya balabala baza, ya quartier baza, ya koto kendaka musala koteka baza. Et bazo travailler pour na nini pour oyo ba yebisa ki na ndoto wana ekokisama. Yo liboni ne pas nzambe zani nzambe ngana na posa na zonga ba voyage na banako sala kala na ke ne ba poto na banoko ne ba Dubai na banoko ne ba Chine momona osuluta ndoto babi passeport nanga ba yibi yango tout na zui passeport na bungami pona kene kokota na avion na aéroport okomaka na porte ya avion mbala moko ndoto ekatani okotite musupita mso loti ndoto mbala moko avion kei yo donc ta yo zo komaka po kota na mata avion portière et kangami avion kei yo tikali donc elakisi kokene poto no oyo obanako rêver moyen salema lisusu ezate et soko combattre en côté poto banokene ko na makanisi mina bo moto boye oka okena ngote derrière bandoto wana tiango na mutu kangango libela Satan azali ata omoni yete ata omoni bandoki yango te mais yo yebaka ke Satan derrière bandoto wana azali bandoto wana nini na cité awa manger avec des personnes mortes kolia la batu moko basi bakufa kosolola na bango kolala na bango eza songe maléfique wana et derrière songe wana Satan na batu na ye baza na posa kolia ozolia na noto na bango siko pena olia physiquement na bango or mutu ase akufa polia ne physique mais la sinini yo salini okufi o rejoindre ye na monde wana. Nager dans l'eau yo zambisite bandaba donc songe ngo bade bandaki ozo nager et mukuni tuzo koka et ni tuzo ko nager te est-ce que yo zambisi oko ba te ngana nager oui li kamuto za nager na kata msuso kesu na piscine ozo nager mais siko wana na ndoto bazo so balaka ndoto ngo bandaki suki combien de temps on nazaka no kaka on nazaka kaka donc okomi misi et la kiso za ka mwana mai. Amen. Yukuruzu bani ngapeza kutana nazo kusakati na butu na nazaka fort. Mwana mai nzoka ndo yebaka te. Kisimbi. Servir des personnes que vous ne connaissez pas. Wala kuchana la sorcellerie. Donc protocole. Tala ninga zo servir mais pas to zo servir. Nana mona bangote na moi.
na place yango ndenge pesa donc moi bizarre kazo soko je fete oyo na hôtel nini oyo na Béatrice mais te wana hôtel Béatrice te tala ninga zo servir ala tape teni sorcellerie inconsciente bazoko utiliser yo mariage avec des enfants dans le monde spirituel. Olota ndoto osala kati libala na bana nzoka ne physiquement wana libala te physiquement pe osala bana te eza ba songe maléfique derrière ba ndoto wana satana batuna ye baza rapport sexuel avec des personnes connues ou inconnues. Ozosala rapport sexuel na kata ndoto na bato moko ta mususu yebi bango siku ningo yebi bango eske baza mibali na yo tuna bato mususu oyo oyebi pe bango paduna bato oyo yebi bango te suki mobali na yo obozane bolala ne mbetu moko kasi rapport sexuel zeka molotela ndoto te ngonge koki oningisi ye mbala moko sangisi nzoto mais yo siko zolota ngona ndoto etango la usuki bona pongi oh bilamanu na nzoto songe maléfique donc la si balat mutuana alati naka ke lamba mobali na yo to ya mwasi na yo en réalité za mwasi na yo te en réalité za mobali na yo te yo lubi ate oh lokona na lotina ndoto za mobali na nga usa nzoto mobali na nga eza mabete keba soko lota bandoto na lelo benga na ngozana ozana esprit mari de nuit na femme de nuit. Voir son nom inscrit sur une liste satanique. Oloti noto balaksi kombo na yo na liste. Liste bato bakota lola te. Mais yo na ndoto zo lota liste mokaka. Donc eza liste bato bakota lola te. Mais na kombo na liste wana kombo eza. Et le coup là ba déterminer que eza liste bato bakota lola, c'est que eza liste à Satan. Soko Satan otya na liste ne pona makambo nini. Songe maléfique. Être souvent attaqué ou visité par des chats, des insectes, des araignées, des crocodiles. Olotaka ndoto banyama moko ba visitaka yo. Banyama moko bazalaka pele na yo. Banyama moko bakengelaka yo. Probabilité oza na kati ya prison spirituelle et banyama oyo munaka bangone ba géolier ba gardien na yo oyo ba veyaka likolo na yo po obima te na prison wana. Amen. Amen. Na tie point de suspension banyama bazana ngwebele. Poursuivi et injecté à la seringue. Ezam salote ndoto bazolanda ina mutu mutatonga. Et malchance pese kene bazolanda ba chuba yebena tonga wana. Mususu kaka mutongo zolanda ye na tonga me achubiete mususu bena aloti ndoto ntia kangi achubie tonga. Ale ozaki na kata tonga akotsa ona nzoto na ye. Songe maléfique. Au monde nous Satan te mebake derrière le qu'on a Satan zali. Victime d'initiation entre parenthèses sorcellerique ou d'alliance maléfique. Et ça qui ndoki mususu. Ba pesa ngo physique maboye. Aye benza apeso lipa yo monika lipa nzoka ndeza lipa moko bien piégé. Eza ne musunya mutu. Mais mususu ko remarquer na moya apeso lo côté. Mais apeso ngo na ndoto. Bozo lia to apeso suki lipa apeso suki mbisi apeso suki nini madesu nzoka ne yozo mona madesu mena pona ye ayebikeza musunya mutu o apeso ozwi sorcellerie to sala mwana moko ya aye kusabiso ba to apesa biso ba mayele belé concernant délivrance ya sorcellerie ya joie sorcellerie azalaka mwana muke. Et azwila ndenge nini na ndoto azolota ndoto papa leki na ye aye
apesiye eloko kolia nzoka eloko kolia bapesi wana musuna kindoki na ndoto na butu pardon elamo etani alamoki na premier butu papa leki wana ye abana ko bimisa ye alekisa liboso papa na ye wana zana sukina ba 4 5 6 ans alekisi papa na ye mort moko sibiti et tango azotendre vers 10 12 ans papa leki na yebsabi soko nimi okoma reine donc ko mbala moko mwasi nanga okomi reine po ye roi ye reine abi signé awa opesa mama na yo obeka signé azo yebsabi mukolo mama na azo kene ko kufa abi azo mona penake mama nga azo kota na salle d'opération na kintu adi awa azo bima ebembe azo yeba ngo bande ko ne pe baza wana mayebi sinete mutu kompa passe obesinga nini opération ya mbangu loka baza bakimbangisa ke akota kuna na kati do yazo yebake kala mingi te ba ko bango nyoso wana ko lela ene pa lo bango miniti muke kaka ba to lela mama kufi azwa sorcellerie na alala pungi baye ko pese musuni na kati ya ndoto o alota na butu keba na bandoto na tamso lota ka ozolia biloko na butu de biloko suna ba alliance maléfique monsieur Salema na nenga butu na bandoto regroupement de gens contre toi bato mo basangani loti ba basangani bazo ya contre yo po ba attaquer yo flèche dirigée contre toi et attaque qui vous atteignent ndenge moko na ba songe victime de blessures, harcèlement, opposition, décret et paroles maléfiques prononcées contre toi. Donc, tango nyonso lotaka bandoto ya bongo. Ata omoni no bandokite, ata omoni no Satan te yebake derrière. Ndoto wana Satan na batu na ye bazali. Po basala musana bango epa na yo. Voilà na bandi waneza kaka bandoto nyo surtout yango teme na sitelo kaka quelques cas ya ba songe maléfique oyo soara lelo moko na moko selon genre bandoto mabe oyo yebeza na vie na yo toko bengana poto zala na ngoli susu to zana posa biso bandoto oyo nzambe oyo pona biso ezalaka ba révélation ba secret moko oyo to yebaka te o nzambe asepeli ko talisa biso yango ne to bikaka et eza possible lelo si ma prière to ko sala o luzwaka kaka bandoto ko ute pai na nzambe néanmoins soko moni persistance ya bandoto mabe na vie na yo ba songe maléfique ko paniquer te soko yebi ko banga no nzambe otika ba vérité yebake ezali kambo ya combat moko spirituel o etelemeli yo Satan ko yiko sepela te yo obonga Satan ko yiko sepela te yo ozala élevé Satan ko yiko sepela te yo penza en tout cas okoma oyo nzambe abongisa oyo nzambe alaka okoma na vie na yo lokola Satan a comprenango a monango déjà yo monango te mais yena musulmi ne a monango déjà en tout cas a ko sala tout amener yo vidir pour suka nango alonga yo mais moyen alonga yo ezate parce que Jésus-Christ oyo azakati na yo ye alonga Satana a déflayer un spectacle na croix ya Golgotha lokola Yesu alonga ye yepe moye alonga yo ezate yango na tina nango zala pe utikala mwana na nzambe ya solo bangaka nzambe zala sérieux et surtout zala oyo nyonso oyo eteyamaka awa oyo yokaka o pratikaka ngo po passe tozana ngo biso lelo bato biso na roboto yokaka penza
mais to pratique yango te. To yokaka mais to vivre yango te, to linga ko vivre yango te. Yango le maké Satan ko beta yo te, mabeti yo. Satan ko simba yo te, asimbi yo. Nzokane à partir de oto yokaka sui kaka to 25 kati na biso to bano sale lango. Satan ko simba biso te. A simba biso te. La délivrance contre les songes maléfiques. Soara lelo. En tout cas, toko bengana. Oyo nyonso ekota. Na bomo na biso. Sima banoto wana ya mabe. Ezala ba malédiction ekota na nzoto na biso sima banota mabe. Ezala ba mauvais sort ekota na bamoto na bomo na biso sima bandoto wana mabe. Ezala ba maladi we ekota na nzoto na biso sima bandoto wana mabe. Ezala biloko ebele ya mabe ekota na bomo na biso sima banoto wana. Nzambe mpokwa lelo apesi biso yango puete elongo na ye oyo wana ekota na vi na yo na nzela ya oyo mona ezalaki nango ndoto lelo etika yo lelo ekende o vivre liberté à Christ kati na yo o vivre accomplissement bilaka na nzambe kati na yo o vivre onyoso nzambe abongisa pa laka pona tina na yo o mona pe o palpe o ezalaki esengo oyo mwana na nzambe esengeli abika parce que ça mwana na nzambe. Ce qui Bible lo bakete boko mona différence entre oyebi nzambe na oyebi nzambe te ezalaka na tina. Yo faut la différence na waza mwana na nzambe te. Amen. Nazoka mwana ngozo sa mete. O faut la différence na oyo aza mwana na nzambe te. Waza mwana nzambe te koma ko seka yo lelo. Nzoka ndeko za la bongo te. Yamwe sengeli mutu na mutu azongela ba droit na ye. Okolimake ne nazoba ndetu zote les songes na bona kotuna mutu na boko temisa mwana biso ndoto nya malama nzambe oyo lota osana ngo nengo zawana. Ndoto nya mabe oyo lota osana ngo pe. Melikamu na biso za nini? Ndoto wana ya malamu oyo lota ya nzambe elata nzoto na vi na yo. Amen. Nzambe atalisa yo oyo lobi okozala. Nzambe atalisa yo oyo lobi okokoma. Etango zoko mitala nano komite oyo nzambe lakisa yo okoma. Mena ndoto na pardon na prière tokosala lelo. Tokoyebisa nzambe oyo aloba na yo, oyo atalisa yo, o atalise pa ndeko na yo. Eslata nzoto na vi na yo ekokisa mapo nzambe ti apesa ngo ti a revela yo ngo eza poete ekokisa mais eza poete lata nzoto mais eza te poete la kasi na frigo ezwaka malili etika la jamais okokisa na vi na yo. Amen. Lelo pena to ko bondela kolala pongite eza muso za awa donc ekamusaka na biso batei. Donc tant que tu as requête awa ya lali donc dile pas na ye nota mabe ata moko ezalaka te nzone ebele ba nota mabe ngana ngolo nzamba pesi ngana ko pesa kaka ba requête moko par rapport à moi muke ba ndoto o mulimo santa pesi ngai mais moi na mayela osana nini lokola comprendre que chose moko ba pesi ya sana ngote ale yemba la moko zitana oyo yemo ko comprendre et aza convaincu que motei so jona akotanga ngote ami bengani na ngo deja moko kamba to susu ba limba ba la pongi susu lokola uti jeune ya zo bengela ngo jeune minzoni ozana ngo jeune te bonde la bien-aimé ndoto moko te ya mabe oyo olota oyo esala makambo nango na vi na yo ndengo koti awa mpoko lelo ti ozobima ndoto wana azala na makambo na nzoto na yo jamais. Amen. Na ndoto wana na makambo ne o atia kati na yo mpoko lelo bazokanga bisaka na bango bazokende
ekokende bazokende eza kokende moko sans retour bake libela batikali na croix. Amen. Liloba na Nzambe yangwana. Soit position de prière fukama. Première requête tozo fukama. Ozo senga grâce à Nzambe ekita likolo na yo ndenge mingi osuyaki esprit na yo to osuyaka esprit na yo na ba film moko ezanga tina na ba mission moko ezanga tina oyo talaka na télévision oyo tangaka na appareil na yo na mikanda moko oyo tangaka eza nango na tina te kaka na basuiri wana eza kutina lisumu te kaka na basuiri wana Satan akoma ko injecter basonge maléfique na vie na yo. Nalingi osupplier grâce à Nzambe. Profitez ko yebisa Nzambe, Nzambe limbisa ngai. Nga Bible na kwa kutu ko méditer ngote kutu na na Bible te. Si ko méditer la Bible on ndenge ni posa la nango kutu te. Profitez yo na requête wana Nzambe limbisa ngai. Na méditer na nga Bible te. Nena lamuki na méditer te. Avant pe na lala na méditer na nga te. Na comprendre pourquoi bandota mabe eyaka mingi pa na ngai. Yesu ndeko na boli yo lingi ngai mingi yo kufela kinga utalisi ngai nze yemba alleluya Dalingi kolo ye Yesu Masia Alleluia na Yesu Yesu Dalingi kolo ye animi kolo nanga Alleluia na Yesu atabato bakobo bakolinga Satana yo lingi batonyo pe okoboya mokote yemba alleluya Dalingi kolo ye Yesu Masia Alleluia na Yesu alleluya na Yesu Dalingi kolo ye analingi kolo nanga Alleluia na Yesu ale banda koyebisa epai na Nzambe ayokela yo mawa alimbisa yo mpona baswiri nyonso oyo ekota na nzoto na yo na nzela ya oyo otalaka na televizio na nzela ya oyo otangaka libanda ya Bible na nzela ya oyo otalaka na baparei na yo Nzambe ayoka mawa alimbisa yo baswiri wana oyo epermetaki ete Satan ainjecte bandoto mabe kati na yo nzoka nde Nzambe kaka moto aza na ndingisa apeso bandoto apeso ba révélation tobondela kombo na Masia bondela
na yo nzambe kita likolo na biso. Misu na ngai esepelaki kotala mingi oyo ezokoedifie nango bomoi na ngai te. Nasepelaki mingi kotanga biloko oyo libanda ya Biblia edifiaki nango ngai te Jésus. Nasakrochaki kotala bafilme malsain, baimage bilili moko ya mabe ya soni. Nzambe nyonso wana esali ete Satan akoma kopesa nga bandoto ya mabe. Bisiki ete nga mwana na Nzambe nazwa kaka bandoto kouta epai na yo. Yawe yokela ngai mawa. Yawe yokela ngai mawa mpokwa lelo. Suir oyo eaffectaki esprit na ngai. Efungolaki nzela na bandoto mabe. Easiege bomoi na nga. Grâce na yo Nzambe. Grâce. Grâce na yo Jésus. Mpokwa lelo na ye epa na yo. Nalingi na reketo mibale kati na yo eza kaka bandoto mabete me kati na yo eza na bandoto kitoko oyo ute pa na Nzambe oyo atia kati na yo. Loba amen. Eza na bandoto moko bina o Nzambe yebisa yo noir sur blanc oyo lobi ozokoma oyo lobi okozala. Mususu ko remarqué yo te muto lota ngo be ba lotela yo pa bato. Tala na lota ki yo bali penza libala moko penza ntuka ya bien. Tala na lota ki yo boti, tala na lota ki yo voyager, ozongeli ba voyage, wana za ba songe maléfique te. Eza ba révélation ba bengela kango. Makamoko o ebomba na Nzamba talisu yango. Na lingisi ko yebisa na requête o e pa na Nzamba. Nzambe ezana makambo ebele oyo loba na ngai. Ezana makambo ebele oyo revela ngai. Nazana posa na kati ya 19 jours oyo tozokende kosilisa kala mingi te. Makambo wana elata nzoto kati na nga. C'est vrai bandoto mabe ezali. Mais lokola yo Nzambe oloba oyo obongisa po na ngai. Otalisa ngo, otalisa ngo bandeko na ngai. Na lala na lambo na sutuka nzoko nezalaka ndoto. Nzambe nazana posa oyo ono talisa nga lokolo za Nzambe okosaka te. Lokolo peza na volonté na yo elata nzoto kati na nga na bikango na simbango na palpango tobonde na kombo niswa bana ko bondela soko moniko lembi na ba genou ko fukama soit position malamu oyo sengelo mona oza à l'aise. Réclamez par la Nzambe oyo atalisa yo déjà oyo a révélé yo Nzambe soko talisa kango
puete na ume la susu na molende na tika yote. Sérieux, nazana posa. Esuka kaka na kotalisa te. Oyo wana otalisa nga nzambe. Oyo wana otalisa pa bandeko na ngai. Oyo bayebisa ngai. Sérieux, nazo réclama ngo na vie na ngai. Na kati ya programme ya 19 jours. Nalingi yawe nzambe elata nzoto. Nalingi yawe nzambe na simba ngo. Nalingi yawe nzambe na palpa ngo. Nalota ndoto na zwi musala ya kitoko. Seigneur, yawe suka kaka na bindoto na kolota te. Namona pene na zwi musala wana. Navandi na koti na biro na nga. Navandi na kisi na ngai. Nalota na bali libala moko kitoko. Nzambe nayebi eza mari de nuit te. Eza penza volonté na yo. Nzambe sala ngai ngolu. Nabika libala wana. Nalota na boti. Bana na kota libala na bota te. Nzambe yawe nayebi te eza bana ya mabe ya butu te. Mais eza penza bana oyo bongisa ngai nazwa na kati ya libala na ngai. Pokwa ya lelo nzambe nazo réclamer pa na yo. Ndoto wana elata nzoto. Ndoto wana elata nzoto. Jésus. Ndako wana ya kitoko. Oyo nzambe ba olakisa ngai. Olakisa bandeko na nga. Seigneur. Yawe elata nzoto. Ndako wana. Nakota na ndako wana. Natinstallé. Bondela réclame oyo nyonso. Nzambe ataliso na bandoto ya ye. Réclamango. Tozala kaka na bandoto mabe te. Mais toza mpe na bandoto bato ya nzambe ya malamu. Oyo alakisa yo. Réclame mpoko lelo mpa na nzambe. Ndoto wana balona lota we umeli. Nzambe na ndoto nopesa yo na date wana ko voyager. Mais na remarqué que tu dois date ngo pesa ko voyager leki. Nzambe nazo croire ko kosaki ngate. Yawe sala ngai ngolu. Seigneur, voyage wana kokisama. Namuna penza na voyager. Na bembuki na zwi avion na mati. Na kei. Jésus. Okosaka te nzambe. Eza na pamba te otalisaka nga ndoto wana Jésus. Soko otalisaka ngo po ete ezalaka na plan na yo. Soko otalisaka ngo po ete eza na prescience na yo. Pesa yo banoto wana ya nzambe kokisama na vie na yo na kati ya onction 19 jours. Nzambe a se souvenir na yo. Nzambe a se souvenir susu na banoto wana oyo apesa yo.
na reketo ezolanda sikoyo nalingi obenga na musika na yo bandoto nyonso ya satana basonge nyonso maléfique oyo e asiégeaki bomoi na yo tozana na niveau ya globalité tokokenda badetail kobanga no te mais nalingi na de manière globale oyo nyonso babengeli bandoto mabe na vie na yo oyo nyonso bandoto mabe e asiége esprit na yo okute koma kobangisa yo mpo olalolamuka ndoto mabe olalolamuka ndoto mabe olalolamuka meme outi retraite ndoto mabe kaka nalingi obenga nango ekende mosika na yo ozobisaka na requête oyo ndoto nyonso ya mabe naza na ntina te natanga kombo na yo lokola yo oza ndoto mabe oza ndoto ya bato ya nzambe te oyo oasiégeaki esprit na ngai oyo okoba kobangisa nga oyo okoba kointimide ngai ndoto ya mabe likolo na ngai ndoto ya mabe na vie na ngai ndoto ya mabe contre esprit na ngai mpokwa lelo ngana yo tokabwani ngana yo todivorce ndenge tozalaki lokola mwasi na mobali kobanda lelo toza lisusu eloko moko te entre nga na yo yo tikala na ka na yo nga mpe na tikala na ka ya jésus na bandoto na ngai ya nzambe yawe yawe sala lolenge na yawe sala lolenge na yo Donc, ça la prière à divorce, yebisa bandoto na mabe. Nazala tila tila détaillé comme on a eu awa. Lokolo za nota mabe. Ngai bana lelo na boyi yo. Ngai bana lelo to kabwani na yo. Ngai bana lelo na yo biyo yebi lisusu te. Na yebi yaka na esprit na na vie na nga. Bandoto ko ute pa na nzambe yo na yebi lisusu te. Kene musika na nga. Ale bana ko bone na komo lisusu bana ko bone la. Ça la prière de divorce. Kabwana na bandoto no sa mabe. Kabwana na ngo. Songe maléfique nga naza mwana na nzambe lokola naza mwana na nzambe bandoto oyo esengeli nga na lota eza kaka bandoto ewuti epa na nzambe bandoto oyo ekopambola nga bandoto oyo ekotombola nga alors yo songe maléfique yo bandoto ya mabe nazala ntina te natanga yo na detaye yo lokolo oza ndoto ya mabe oza susu na place te na vie na nga oza lisusu na esika te na esprit na nga
Jésus. Au nom de Jésus. Simaloyembo tokoyemba mukuse kaka. Okotia maboko na ona dikosi. Donc lelo tozobe tozo kabona libela na bandoto wana ezate ke to loti ndo to kabona bango lelo ale lobi soke lota ndoto wana. Sikopo to kabona bango bien. Maboko na ona dikosi. Ozobe la moto ko traverser cerveau na yo. Po yuta akuna. Ozo kene ko détruire ozo tumba. Izini wana we produisa ka bandoto wana. Est-ce que vous l'avez? Est-ce que vous l'avez? Loba mena malamu. Loba mena malamu. Donc tozo kende suyo zo tika la cimetière yo. Tozo détruire izini wana. Tozo to bétruire so to kabona na bango. Mais izini eza. Donc izini ko sabu izini sala nini et produisaka. Alors si tu as une production na yewana, or pour ton kata production izini wana, il faut que tu tumba izini wana. Bible dit notre Dieu est aussi un feu dévorant. Mote qui t'a inscrit izini wana zala di kosi na yo. Nakata cerveau no yo. Tumba izini wana, ziki sango, panza ma machine. Donc on est toujours dans le bani yo mo so mo izini ngezala. Donc panza ma machine, baby ça nous surtout sur ma matière première ba utiliser baby ça donc ça la table rase là ba ko la place izine zalaki ezalaka le sous-souté izine wana elimwa izine wana elimwa ezala le sous-souté lokolo izine elimwe production ba songe ça nini esili ba ça sur izine té demeure-toi au nom de Jésus, la victoire est certaine par le sang de l'agneau. Demeure-toi au nom de Jésus, la victoire est certaine par le sang de l'agneau. Demeure-toi au nom de Jésus, la victoire est certaine par le sang de l'agneau. Songe magnifique avec toi au nom de Jésus, la victoire est certaine par le sang de l'agneau. Demeure-toi au nom de Jésus, la victoire est certaine par le sang de l'agneau. Oh, demeure-toi au nom de Jésus, la victoire est certaine par le sang de l'agneau. Demeure-toi au nom de Jésus, la victoire est certaine par le sang de l'agneau. Allez, ma bonne nom d'Adikosi, moto 3 fois feu. Allez, banako panda ici, nous sommes les îles par la foi. Panda ma machine, tout mal yoso, zigisa yoso. Izine wana ezala lisusude, izine wana ezala détruit, izine wana ezala anéanti. Fini production ma songe maléfique. Feu, feu, feu. Allez, banako panda ici, banako panda ici, banako panda ici, wana.
Moto Jésus, Moto Jésus, Moto Jésus, Moto Jésus, Moto Jésus qu'on traversait, bongo nanga, Moto Jésus qu'on traversait, bongo ya mwana leo sa reobot. Moto Jésus, nazo tumba, nazo zigisa, izini wana, oye produisaka basonge maléfique, en quantité, basonge wana esilaka te, izini wana, nazo tumba ba machine nango nyonso, nazo panza ba machine, nazo tumba matière première, nazo tumba ba ouvrier nyonso, nazo tumba main d'œuvre, na panzi izini wana, na insandi yango, epeli moto, izini wana zigi, izini wana zigi, na kombo na Yesu, lokola izini wana zigi, lokola izini wana peli moto, lokola izini wana zigi, eko produit lisusu basonge maléfique te, basonge maléfique nyonso elimwe, production yango eza arrêté, production yango eza anéanti, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, esprit nanga, ekozwa kaka bandoto kouta epai na Nzambe, ekozwa kaka bandoto kouta epai na Nzambe, ekozwa kaka bandoto ya révélation, ekozwa kaka bandoto ya révélation, ekozwa kaka bandoto ya révélation kouta epai na Nzambe, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Bandoto mabe o lota ebebisa makambo ebele na vie na yo. Lobana amen. Yo lota kaka ndoto mabe. Nzoka nde ekomisa mabe bomo na yo. Ekomisa mabe na vie spirituelle na yo. Okoremake bandoto wana ekotisa ba défaite na vie na yo. Ekotisa souffrance. Écoute ça échec, écoute ça servitude, écoute ça perte, écoute ça faiblesse. On va attendre surtout sur prier sous soutien. Sikoyo na requête oyo. Ozoye c'est pas dans Nzambe abongola. Oyo nyonso. Bandoto ekomisa mabe
nzamba bongo lango. Donc pratiquement tu as appliqué awa. De fait tu vas continuer na vie na yo. Nzamba bongo lango comme victoire. Loba amen. Épreuve va continuer kati na yo. Oyo bandoto wale continue. Nzamba bongo lango et comme un témoignage lelo na vie na yo. Souffrance tango nyonso ka kolela na kolela. Nzamba bongo lango na joie, na triomphe. Na ndako ya bayenge beni ezalaka bakonganga ya esengo bakonganga ya elonga loba amen. Échec nzamba bongo nango succès, servitude nzamba bongo nango liberté, perte o balako joie nzamba bongo nango gain bénéfice, et faiblesse nzamba bongo nango force. Tamsuso ko bipobili wana na note otanga jango te. Défaite nzamba komisango victoire, épreuve nzamba komisango témoignage, souffrance nzamba komisango triomphe joie, échec nzamba komisango succès, servitude nzamba komisango liberté, perte nzamba komisango gain bénéfice, faiblesse nzamba komisango force. Tombola lobo mobali kolo bandote mabe ebebisa. Mais tu sais parce que pendant nzambe ye abongo lango et koma o sengele koma feu feu feu. Allez banako bondel Seigneur bandoto mabe o ekota la bomo ya bana na yo ebebisa makambo ebele kati na bango, emema ya mabe kati na bango bisika te bamona ya bolamu. Seigneur kobanda kaka ngonga oyo moto na yo etraverse peuple na yo oyo moyini abongisa abongolaki mabe yawe bongo na ya mbala oyo ndenge yo nzambe olingelaki ezalela kati na ye. Defete wana oyo ezalaki na vie ya ndeko na nga yawe koma victoire na kombo na Yesu. Épreuve wana oyo ezosilaka te ozwabi na bomoi ya ndeko na nga Seigneur ekoma témoignage na vie na ye. Souffrance konganga ya pasi kolela ya pasi ekoma joie ekoma triomphe. Échec yawe nzambe ekoma succès, servitude yawe ekoma liberté, perte yawe nzambe ekoma bénéfice ekoma gain, faiblesse yawe nzambe ekoma force.
Nanzela bandoto malédiction kota na vina yoloba amen. Nanzela ndoto envoûtement kota na nzoto na yo, ensorcellement kota na nzoto na yo. Ba domination maléfique kota na nzoto na yo, kota na nzoto na yo, pe koma ko détruire vina yo. Nalingi na requête oyo o se libérer nango. Donc ozo benga na malédiction ne kota ki na vina yo. Ozo benga na ba mauvais sort, ozo benga na ba envoûtement, ozo benga na ba ensorcellement, ozo benga na ba domination maléfique nyonso. Oya siège ki bomo na yo, na nzela ba ndoto, na nzela ba ndoto mabe. Toujours mettre na loyembo oyo. Nkembo alléluia, Hosanna na Yahweh. Nkembo alléluia, Hosanna na Yahweh. Yemela nzambe mbete maboko na yo. Nkembo alléluia, Hosanna na Yahweh. Ala yembeli yonkolo nanga otonda na yo bolingo. Traverser bon na yo 3 fois. Allez, pendant qu'on benga na audio souti ko tanga awa malédiction, malchance bututu, nyo sa ensorcellement et envoûtement, onyo sa ba domination maléfique. Benga na nyo so na chasser ba mauvais sort etika yo et que na croix. Feu! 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 Bondola, bondola, bondola.
olotaka banyama moko bakompanyaka yo kaka mosusu babaraka yo nzela totakoloba yango eza lokola prison spirituelle bona bagéole na yo bakengelaka yo balingi kutu te oleka nzembo eza te moto 3 fois ozokomona bandoto mosusu ese ekoti na prison molimo moto ekita esika bakangeli yo na prison eza na kati ya zamba eza na kati ya ebale eza na kati ya lubwaku eza na kati ya ndako na cave na samabele yo kitisa kaka moto esika prison ezali buka prison akwesa mira gauche à droite ya liboso nsima basingani nyonso bakanga nyonso na kati ya prison akata yango ale balako bimisa corps ame esprit na yo bimisa nyonso ya yo bakanga na prison na santé na yo kobota na yo libala na yo voyage na yo bimisa ngo na kati ya prison ale kanga banyama wana nyonso oyo monaka bakompanyaka yo wana bango na bagéole na yo lie bango ale remplacer bango na prison yo bimi na prison okomi libre telema biso nyonso lobongo mba likolo feu ale bandako mibimisa na prison nyonso esika bakangisela ngai bakangisela bwana ya rehoboth akati ya zam ozokende kobengana sikoyo olota ozosala barapport sexuel na mwana mobali moko oyebi to oyebi ye te olota yo wana na bana olota yo wana na ndako na mobali na mwasi nzoka nde oza no célibataire oza na mobali te oza na mwasi te tamuso oza pe na mwana oza pe na ndako ya libala mais osala olota ndoto osala barapport sexuel na mibali mosusu eza esprit ya mari de nuit moto 3 fois kotraverse bomona yo bebisa libala wana ya butu tumba bana na olota obota
melisa tumba bango baza ba démon allez proclamer divorce libala wana ekufi banatango oyo esprit ya mari de nuit wana femme de nuit pour yo mobali bengala bango chasse bango na croix feu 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 allez bengala molimo wana oyo alota na butu esika bana na bazwa mife natumbi bango nazikisi bango na moto na yawe na kombo na yesu na proclame divorce esprit ya mari de nuit ya femme de nuit ale libala ekufi bana lelo zwa bisaka na okende na croix au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ feu olota ndoto batile yo flèche ezwi yo olota ndoto babeti munduki lisasi pene ezwi yo na nzoto eza esprit de mort moto etraverse bomo na yo détruire baflèche wana détruire masasi wana kutu zongisela ngo epai baoyo batindelaki yango ale molimo aliwa wana baza na posa baboma yo basisa vi na yo avant na taille bato oyo nzambe abosela yo bebisango bengana molimo aliweke na croix ozoyebisa bango nakokufa lelo te nakovieillir nakokota bonkunda na kati ya kibundunu feu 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 bengana molimo na liwa détruire flèche wana détruire masasi wana nalingi oloba maloba oyo bien aimé nalingi te omona lokola ngambo na peso maloba oyo me mona benake yo moko mutu ozoloba maloba oyo ko uta na motema na yo ezala makambo ko nzamba ko sala na vie na yo par rapport à songe moko olotaka ya makambo oyo
landaka ngwa na zoloba telema biso za ko telema telema mama Bible zoloba na biso ils l'ont vaincu par le sang de l'agneau tozuka makila wana Yesu loba boye na meli makila na Yesu bilei nyonso na lia na mesa ya zabolo nazo détruire yango na nzela makila na Yesu au nom de Jésus-Christ nazo sanza bilei wana nazo kwa anéantir yango au nom de Jésus-Christ. Na meli makila na Yesu poison nyonso ndikila nyonso oyo na lia oyo na mela oyo eza na libumu na ngai nazo dissoudre yango na makila na Yesu action nango likolo ya vi na ngai na kati ya libumu na nga na détruire yango mpe na kondana yango na kombo na Yesu na sanzi yango na anéantir yango na kombo na Yesu ya misato mpe suka na meli makila na Yesu batonga nyonso oyo botubanga na butu nazo détruire yango nazo kwa anéantir yango na nzela makila na Yesu nazo purger ba intestin na nga nazo purifier makila na ngai maladie nyonso ya Satana okotaki na nzoto na ngai na nzela tonga wana natumbi yo nakondane yo au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus ale banda kobengana nyonso na ekota na nzela oyo utusakola wana banda kobengana yango poison wana ndikila wana détruire yango na libumu na yo lokola makila na Yesu ekoti kati na yo ezosala mosala nango na libumu na yo ezosala mosala nango na intestin na yo ezosala mosala nango na makila na yo ezopurifie makila ezosukula intestin bilei wana olia na mesa moko na zabolo eduma na libumu na yo etika libumu na yo na kombo na Yesu poison wana ndikila bapesa yo mpo okufa ekoma disu ekoma anéanti ekoma poussière na kombo na Yesu maladi wana bakosi na tonga wana bacuma yo makila na Yesu ezopurifie makila na yo makila na Yesu ezopurifie makila na yo ezokodétruire microbe wana ezodétruire virus wana bakosela ti bakosela yo bela maladi wana okotikala kobela yango te na kombo na Yesu
nalingi na requête oyo sikoyo ya suka obomba via basonge na yo na samakila na Yesu. Désormais kaka bandoto ya nzambe yango ne yo lota. Fini ya histoire ko lota kaka bandoto ya Satana na vie na yo. Alors oyebise pa na nzamba bomba via basonge na yo na makila na Yesu. Fini kango na makila na Yesu. Barikada ngo na makila na Yesu. Donc songe maléfique ko luke ku place po kota. Etika la lisusu ko mona ngote. Oh le sang de Jésus. Oh le sang de Jésus. Oh mon ami. Oh mon ami. Tombola maboko no likolo. Finika via basonge na yo na makila na Yesu. Barricade via basonge na yo na makila na Yesu. To bondeli baso na komone so si abondela bien aimé bondela. Jésus. Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Obételier sous ma boucle. Merci Yaya. Et formoga makaso sali à prière. Nzambe akuruna nguna gloire. Oyo sali ekoki nzambe sikoyo asala likolo ya oyo sali. Merci pasteur JP dans service. Vraiment tobondeli makasi. Nzamba zwa lokumu. Opesaki action de grâce te oyo gocha